Bonjour, bonjour à bato, bonjour na bino nyonso kolanda Mbot Bourgeois Mbinga, mobala, mobali capable, donc l'homme fort. Donc makambo wana ebandi quoi. Bozalaki biso mingi, bomona biso napesa ntango toza déjà. Donc bende quoi, oyo ayebi ayebi, oyo ayebi te etali. Donc kidiba otali oyo, olali, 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 olali na yo quoi, veut dire kende eza wana. Donc sans oublier, napesi bana nyonso ya RDC mobimba, Brazzaville, monde entier mobimba, bolingaka M Boys Mbinga Bourgeois. Donc ngai, donc mwana bino, ya na bino, leki na bino, moto alobaka avec précision, avec makambo ebele quoi. Donc idéologie, mayele evandi na kati ya bango. Donc komeka kutu. Donc napesi papa ngai Ibrahim, papa nanga motema, mbote ya yo mo yango, beaucoup de chapeau. Mama nanga apesa ntango, donc logique. Donc motu kuta aboya aza te. Donc bino kuna, donc famille mobimba, bana tout, donc alingi bino mingi. Donc oyo yana bino, leki na bino, donc bourgeois to asakana. Donc parce que mpe ntango nde mpe tozalaka na babourgeois, donc toza bourgeois te, koya te mpo koka te, kaka babourgeois mpoza. Donc napesa mise to apesa ntango mbote, veut dire que bana tu apesa ntango, donc basœur tu, bavieux tu, baleki, bayaya tu bapesaka bacombattant, napesa ntango mbote na bino yango. Que Dieu vous bénisse. Oyo bosala, napesa ntango, donc merci na bino. Donc na bino to bosolo, napesa ntango. Donc biso tozali mpona bino na makambo na bino. Donc bohésite te kocontinuer bacommentaire, donc bolemba te, biso tozali wana mpona korépondre bino na baoccupation na bino. Donc tozali, donc nabosani papa Ibrahim na oyo ozolobelanga baconseil, donc esala bien quoi. Donc moto akomeka aza te, nga mona naza liboso. Soki ongomeka, meka na nga Mbos Bourgeois Mbinga na mobala capable. Soki oye na bandenge moko koka te comprendre na fort, mpe nazalaka fort. Donc soki yo oza fort te, koya mpa na nga, parce que nga alingaka oza fort. Soki oza fort te, komeka, parce que babi moto akimisa moninga eza kaka moto ayebi, yayebi idéologie, makambo so idéologie makambo te, koya te comprendre. Donc eza logique. Donc napesi bachéri tu apesa ntango mbote, taka bino boza bachéri, apesa ntango bakitoko, bofanda bataka kotike. Donc mingi oloba eza te. Donc bino yango wana. Donc nazali quoi, nazali Nzambe azosala. Donc makambo wana ebandi quoi. Bozalaki biso mingi, bolobaki, lobaki, lobaki, donc bombamaki situation oyo eyaki. Donc tobimisa nyonso na posa. Donc soki ongomeka, suka nzela mpo komeka te, koya te, koya te, omeka koya te, keba, keba. Papa Ibrahim aza wana, mama apesa ntango aza wana. Donc toablende, komeka te. Donc akokota, keba, ceinture mpe ntango ekanga osimba te. Mouvement ya biso, donc tokos oboyi biso sa mokili, tokoya te, comprendre, po biso toa bien, todondwa na mbaka moto apesa ntango. Donc.